Bonjour les amis de Cuisine Emilia officielle. C'est moi, votre sœur Emilia. Bonjour parce que vous êtes nombreux là de s'abonner, de liker, de partager, de commenter. Là, sœur Nabino Emi. Sur ma casse, comme on a vu sous ça fait un moment. On a sauté parce que la vacances n'a là, même pour l'instant, tout va bien avec Jésus-Christ. Les lots dans Sawana pour un conseil à Sika. Merci pour nous commenter ma vidéo dans la cuisine. Merci pour nous encourager. Merci pour les nouveaux abonnés, pour les anciens abonnés. Merci. Les lots dans les bino tête moko ya bien. Na moni bati pele batu vont comme la qui rappelle ça trop conseil basa vraiment pour ça ya conseil mais ba qui nous mélanger tout cuisine na conseil tout et que na ensemble pour te tika au conseil te tika la bate pour na conseil te tika pe conseil pour na kolamba to samsanya so na pesi biso makasi lelo na yeli bino thème moko ya sika na moni ko sala bino vraiment très bien na moment où on a joué pour le trop à couple pe na ko zonga ko la fiancé pe ba jeune ba conseiller c'est ba conseiller belle to essayer ko sango pona to ranger ngo te ba couper sa mutunya so mutunya za part na e lelo to zo le bela thème moko ya bien vraiment o ba couple belé ba négliger kango na yebi ke ba couple lelo ba ko se retrouver vraiment par rapport à thème on a nigi na lobela lelo na lobela nini lelo na lobela dialogue na couple na l'importance ya dialogue na kati ya vie à couple. Pourquoi dialogue? Ce que dans le dialogue est ko solo la na kati ya couple. Pour dialogue est ko solo na kati ya couple. Importance ya ko solo na couple ezanini. Lelo to ko lobela ba phase belé to ko lobela mobile na mwasi so sangisi to bi couple ya composé mwasi na mobile. Yango to pesa le conseil lo kal boso to ko lobela ezanini. Pourquoi dialogue na kati ya ba couple? Et le nini pourquoi dialogue est très important na kati ya couple? Les autres hommes ba divorce et belé, les autres hommes ba te belé, ba zo divorcer, ba zo bana avant, ba zo kabona pe avant. Nini ozo sala ki ba kabona pe avant, ba réalité est belé. Moko pe ya ba réalité ozo kuta ma ba couple les amis manque ya dialogue, manque ya kosolola. Parce que ba te belé ba kadisaka libala ezakaka na bali mingi bi pour ba jeune. Pour mon ba conseil na mingi za mingi pour na ba ku jeune couple vraiment pour tout ça la berrère ou ba parents na biso ba sali que biso to se retrouver na berrère wala te photos de la génération moko modèle photos de la génération moko to repater ba mariage na biso etant bazo zo vraiment par exemple ba mariage kingandi kingana le na mariage na tant que tout na secret ya mariage na eza nini lelo toujours ba moko ba secret ya libala o ezo umela et loko ça qui va la belezo pas la pelelo eza nini pe loko nezo sala ki ba couple lelo ezo umela nini monko na weza ni dialogue tangu bobala ni na mobali na yo na mwasi mama libala na banina ko bakona mwasi libala eza pour ba timidité ya tekna lo bana nga mingite na bali mena lo bana nga mingite no libana okoloba o mato kita ata oza mobali lo bana mingite mena couple na yo okoloba ata que moi ça lobi sote mbana ba kolobisa eza normal lelo tozo se retrouver que ba couple na biso lelo mingi so ba balani eloko ndia liboso ba tchaka na mutu to balani to ani ko bota to sala to ana ko bota to suma voiture to lamba to lata ni lobi mais dialogue o abengi ko solo la kati ya couple ezalaka te moi ça mbala balala ka bomba solo la kati moi ça no participer à journée na mobile ba solo la kati bango so ba solo ko solo mo ezaka mso ko tonga ko solo mo mso ko lobela ba fitilité ko solo mo mso na kapona kaka ko lobela makamba bana mais ko solo la pesa o eza concerner li bala la binu bo solo la kati couple nyoso o ba sala na dialogue te eza difficile pour ba sala ba projet
pour la base de projet. Pour la base de projet, il faut qu'on solo là. Parce que faut que botia makambuno sur la mesa. Papa na moni kengai na zo sala na kocha boy na kocha ontono cha ko teto somba iloko boy. Mais so mo solo la te. Comment boko yeba ke no, comment boko sala ba projet. Yango zo mona lelo ba couple belé ke moi sina mobali, moi ça sala makambuno bala sala makamuna e pour ni dialogue exact. Muto azana dialogue akolinga te ke couple zana dialogue, eza couple oyo ezalaka ebotaka makambo ya kitoko na koloba, ebotaka confiance, ebotaka amour, parce que au fur et à mesure ta bozo solo la na mobali na yo na mwasi na yo ekosala ke osondaka motema na ye. Parce que tant que solo la fur et à mesure bozo solo au moins eloko musuna kina kata motema na ye o déranger ye o akoka secret moko bomba na motema na baka kolobisa ngo mutu te. Au fur et à mesure bozo solo la na ye ezo pousser ke abana kolobisa beno makambo o ezaka na motema na ye pona yo. Pona aye bisa yo. Ba parole na biso na kala okomona bango papa ka aza trop autoritaire alinga koyoka te. Papa zo sala mabe, maman moya reprocher ça pour ani dialogue exact. Dialogue exact. Ba jeune couple secret à libala pour ou bela dialogue. Pour na bo reçu na couple abino soki bo solo la kate a bo konti vraiment que couple wana eza couple moko za kokufa. Dialogue eleki nyonso. Koyoka écoute eleki nyonso. Tant bozo solo là, yo ki mobali na lobby, yo pe moi mobali po yo ki moi na lobby, boko se comprendre. La dialogue ne eko sala bino ki bo kende liboso parce que couple za la dialogue te est impossible pour kende liboso, c'est impossible. Pour bato za na dialogue te za même penser te. Église no bénir biso ke o nzamba sangisi mutako kabola azate mais biso moko to kabola o nzamba sangisi biso. Nzamba sangisi biso esi biso moto sangani pe na to sangani pe bona na bonzoto to sangani te eloko to sangani pe to solo la kate ko solo ba couple biso ya kotonga zo tonga no vita kama solo bato bo beta ma solo ya bino ma solo o bino ma solo penza ma solo bozo beta ma solo la bino penza bino mi bali pour l'avenir ya bana na bino pour na couple la bino solo bolingo wana couple bele ba sola ngote ba couple mso mona bazo sola kama kama batu bazo sola kama moko ezele kana télé bazo ndela makambo za katina et c'est vraiment la boutou wana tango bolala moni pa tango ne sala ka kima silence et c'est bonjour ba tango na ko sola parce que ce que sola ba couple za kati bo sola non ko sola mo ezali na pesa ni wa secret kosola mo ezalaka ya kosola mo yosola batu msuba koyoka pe msuba ko zapela porte o pe akota na mer akota na uti pe na ascenseur azoyoka batu bazosola kuna kosola msuba ya journée ezalaka na bosola na bino bose kibala bazoyoka masubo zosola mais kosola wana ya butu o pe no ça suit o pe mo kilevani couvre fait penza kosola peza kimia peza ko nyoso peza kimia ozuka na kopela ko solola mobali na yo na mwasi na yo pour mutu moko tazo déranger bino bana balali mukile vandi kimia okumba ko solola esi bosala kango esi bozwaka ta ya kosola mpona baprojet na bino esi bozwaka ta ya kosola mpona couple na bino esi bozwaka ta ya kose reprocher parce que ntango bozosolola bozwa mpe ta ya kose reprochaka esi bozwaka ta mpenza koreproche mobali na papa mona eloko osala na sepeli nango te mama mona eloko ozosala na sepeli yango te bacouple ebele basalaka yango te mwasi azosala mabe azoapuye ye koapuye mosu alobi te ke continue kosala non façon ne kaka ntango amoni mwasi asali betise avandi na ye alobi eloko te mabe ozodétruire moninga bolingwa solo esengaka bosololaka ntango bozosolola bozomisonde mitema na bino baso mitema na bino ekomi kosonde yo mwasi ntango ozosola mobali ozosonde motema mobali na yo ntango osala dialogue na mobali na yo bozodialogue ezosalaka bozosondanaka mitema
Kosola musa ko reprocher mo sola mbali na zo reprocher na ndenge ah papa moni loko sala ki mkwana se pla ki na ngoti. O mo pe ah mama pe mkwana loko sala ke be tsenga liba kulimbisa ngisili. Busa pese ne ba mtema. Buzo ata kosololaka. Surtout pour la chaîne couple na biso. Ba parole na biso ba sali ba erreur oyo. Baba neki ko leba kosololaka te. Bazo mona ki mobala za ka chef, mobala za boy non. Papa, au cause de la chef, mais ce qu'on appelle même présent dans la poste après premier ministre. Pour la nini? Pour la cause de aider. Pour la cause de aider, pour la cause de décision, parce que décision finale les appels, mais ça pour ça, il y a kabaninga. Mais papa n'a pas besoin de calme, ça qui bon côté. Bazaki chef, moi, aza pour ça, ministre, aza pour ça, conseil, aza pour ça, loko, mon côté, linga, yena, et comme ça, sa décision. Non. Tant que vous avez au bali. Mobali tant mobali mwasi na yo. Mwasi na za le premier ministre na yo. Aza wana pona ko conseiller yo. Aza pona ko conseiller yo. Aza pona ko peso ba aider papa. Mune loko ngo sala eza bien te. Mune loko so sala ngo e ko sala mabe. Et c'est vraiment yo mwasi zo kata mpza ya ko conseiller mobali na yo. Pour vani pour so la pele ya le papa. Mune loko ngo sala pesa eza bien te. Loko ngo sala eza bien te. Ah mama loko ngo sala pesa bien te. Tango mwasi pe zo le papa mobali na ye. Faut savoir la façon de problème les années batu mususu au moins la mobile na posa ko solo là mais ma solo ya tout ça ma solo ils en a les solo na ma solo pe kilo wala ba ki pesa ya tango pesa no sala kimia ma solo wala pesa ka ke bana balali beaucoup msko ko solo malembe ozo papa moni loko na lubaki munga mona mikiti sikutu papa moni lobi mkwana akamosala que c'est moni loko so sala ngo za bien te papa eko moni loko so do sali ngo eko za bien papa na moni nga za mwa 1000 so eti mwa 1000 o suma to suma te loko boy papa moni masolo wana o bana bazo yoka te bana bomona kaka mama basombe loko na ndako to ba ebite ki masolo beta makina butu masolo pisa o beta makana butu bana ba yoka te fuko solo laka ko zwa mwasi na loka camarade na yo mobali mwasi zwa mobali na yo lokola camarade na yo. Parce que la couple mususu ba bala no mona mwasi trop malili mobali oni nango moni bo couple oyo umela kami ya couple wa mwasi na mbali ba misokolo ba camarade ozo mona mwasi na yo lokola yo moko ozo za mwasi na yo lokola yo moko moni to ma camarade to koma na ba limite to za suma limite te na ba camarade ko za ba limite parce que makamuso ko bana été mais là mon ba no za la limite te soit camarade non ko zo ba camarade master na yo poto ko zo za master mo ko beta na masolo mususu kuto on zo même pas aider bo beta ma solo bo beta pe na masolo mais basi mususu mo na mo ba na ye ka azo ko zo ba ne luka papa na ba nini mama nini mo ba na papa na hotel azani noko na yo azani ya na yo mobala za bana mobala za ndiko na yo te mobala za papa na yo te azani noko na yo te aza ya na yo te aza mobali na yo to abengi mobali na yo elaxi ko za na limite te to abengi mwasi na yo za limite te mwasi za ya na yo te mwasi za leki na yo te mwasi za limite te elaxi ke il faut bo dialogaka. Tant que comme ko bota ka faut solo laka pour bana wana faut préparer venir na bango faut préparer bo solo papa na moni mona on nga zo kele bo classe na to moni ke fa ke université papa de moni mona foni nga zo ke futo sa ile bo permis to moni mona nga zo futo sume ma basket futo sumbele loko bo futo to China ni na école basa école de la route. Papa na moni mwana oyo ninga zoke na ritmo photo chen asala ta tennis abeta ta bal biango ko solo la yo mo bari mo solo ama solo nini pour ma solo mo solo ni mo solo la boka ils ont contribué la couple ils ont détruit couple la bino parce que imaginez mon temps de voir na tongo pourquoi zo tonga aka rabat couple tonga rabat baza couple avance akate pour ça na ngona poto zani couple moi sina bala tonga na bango ba tonga mo ba bala tongo ti pourquoi ils en ont azana bango ce que imagine ce qu'on va nous ton abattu zo baka ba kombo avia ba kombo ba tuzo beta kama solo na ba kombo abattu bino ko kasi beaucoup avancer te ko solo les autres bo beta kama solo kombo abattu non ko so fo beta ma solo na bino moko
masolo bino parce que eza masolo musumo ko beta bozo beta masolo kala le passé ah dans l'époque na kala pena na ni pour de tout Afrique tout Afrique est différent na tona na kinga na Angola eza normal kana na Cameroun na Brazza eza normal bozo beta masolo ba mboka na bino wuti ba mboka différent so ba ni ba mboka différent bo beta ni masolo ba mboka na bino mais wani eza problème te bo cité ba komba batu bo yebi na za wana za kotonga te. Mais na jour ya kotonga oza kuzotonga katonga ba koma bato batonga ti pourquoi mais ils ont makama solo musumo ko beta les passés na bino les passés na bino na Afrique to no kola o beti o komba camarade yo ba voisin sala kanango arrive kala couple nyonso zo beta ambiance c'est que bo beta no solo bino bo seka mais ça peut ma solo zo beta ozo considérer komba batute et quand c'est les passés na bino to zo beta solo bino siko bino mi ba li moi c'est normal. Il y a un solo, il faut que solo la. Dialogue est très important dans le couple. Le couple est solo la kate, bon contacter pour avancer. Il y a un divorce belé zo ya pas ni couple belé ba solo la kate. Ba divorce mais ça pour ni manque de dialogue. Vous parlez ngayo comme moi c'est moi pas ngayo comme mobalité. Mobala zo so moi c'est le kola. Je connais le comme moko boy, ils ont la sensité. Moi ça zo mobile le kola président non. Et là, tant on repère son bal, on repère ça qui vous balle qui pouvoir n'est un temps. Mais ce que ça s'agit à Koloba, faut Koloba. Et à que ceux qui étaient dans le bim bala Kosilika, non, loba pour le bala yoka. Moi, si vous balle le pour moi, ça yoka. Et ça, bongo. Faut que solo la dialogue est très important. La carte, ça va couple la vie. Ceux qui te ça va 30 ans, 40 ans, mariage. T'as la lutte au monde, prince, couple, 70 ans, 73 ans mariage. Et c'est l'élo génération, même si tu as 5 ans, tu as comment voter. Pour nini, dialogue exact. Batu ba yoka naka, batu ba solo laka. Et ça, moi passe. Pour ça va y compréhension, non. Pour moi, tant que je n'ai pas solo laka, non, bali na yo. On a moi, c'est na yo. On va nous ba défaut, moi, façon à moi, c'est na kolobela. Parce que là, la façon dont je l'obéis, la mobile, ah, moi, je vais le le langage, je ne vais mais façon dont je l'obéis, je vais le bacabo, le bacabo. Il y a un dialogue. Tant que je suis défaut, la moi, c'est le bacami, le chien, mon koto, le bacabo, le babo. Il y a un goyo. Tant que je suis là, je suis corrigé. Je suis corrigé, ma faute, la bino. Ma faute ba tuna bana bako remarquer en côté bino ko corriger ngo déjà pour ça ba tumi ba différent ga façon nga ko loba msumba na nga sepela na wote mais tant nga la zolo ba yazo yoka nga tant on sisa ko loba osani ah non chérie na moni parti yo na moni ke lo ko loba ki les amis folo loba ngo boy na yoki le bitan na ko loba na ko loba sous ne wala te le bi pe so mba na ko mba ne pa le ko mo ah chérie na moni lo ko loba ki o bi lo bien. Mais la moni que ce que le baki boye go la mieux. Il peut que ça n'a pas amour ou azana wa bani ah non chérie na bike non na bongisa ko to le pita wa ko conseil a ko sana ko bongisa. Mais ce que so la kati boye ba ko yeba ndingi ni ko yeba la faute na bino. Pona bolingo faute izalaka. Ezalo ko la ndako buzo tonga ba défaut ezalaka wa ko yaba no to bongisa boto sala boye. Faut que solo ka tant bozana en couple faut solo la. Même dans vous avez faire ça, il faut que solo là. Dialogue est ça très important dans le cas de couple. Dialogue est ça très important. Et ça est le capital dans le cas de couple. Ceux qui vous ont un dialogue était. Quand est ça important que silika dans couple. Quand silika vous arrive à quand moi kanda moi charisme, au sein moi qui moi sinayo. Et ça on arrive à la place là na charisme là. Bungo aussi que pour moi quand me na mutemo ibiro ka ah na limisi na ngai me na chaka na bombe ka mwanda mpwanya ibi kizaka eza ngo normal fona bombe na za mwasi mais na ko sala ngo na bombe toute la journée na lala kanda no nga kanda na kulala kanda ti pour fona sambela na butu na ko kanga kanda pourquoi na ko sala ma bomba sina na bombe mais na ibi na mutema na limisi na ngai déjà il est normal mais na kuloba. Parce que avant, on a eu silika. Mais au fur et à mesure, à combien de solo là, par amour,
mobali na nga reprocher nga non moni loko mosusu na raison mais tant ozo silika na ko comprendre yo te na ko comprendre langage na yo te parce que yo zo ba ko silika nga zo ba ko loba yo zo silika nga zo loba eza na sens te faut oloba ponga na yoka yo mais soko siliki na ko yoka yo te po okoloba bakamusu na sa kanda o misoko me rendre compte te faut oloba ponga na comprendre que loko sepeli na ngote mais soko siliki na ko comprendre ngote la saline na komi ko améliorer ne sika na silika na lobby loko na bino loko na sepeli na ngote na lobby mutu to vanda na comprendre ah non nani moi sina nga koto a sepeli loko te fona sa natika mais soko zo silika soko sola kati mobali no akoyeba ke loko na sepeli sakete au moins sina yo akoyeba ndenge loko na sepeli sakete dialogue est très important pour na ba couple na biso pour to umela wana bisi bina tiki bino na biso to kutani na prochaine vidéo na ba conseil na ba séance à cuisine et on ça la bien na yebi kenza ba kobatela bino pour ça la vraiment bien pour tikala bien na lingi wozala na pose na motema peto na ko ba conseil ebele poto bongisa pour na ba couple ba jeune couple na biso poto bongisa vraiment zama pambola bino abatela bino to ya ba recette sika ba tunyo so senga nga brochette kala mine dezoya recette brochette zoya to bongisa na bisa bino nga za mama ya ndako nazaka tali nyonso te libre pour na sala makambo non nazaka ta suna komi libre na sali moi vidéo nanga na pesi bina propre na sala bande kunanga pe ba sala recette na rappel tant funa s'occuper na mbali nanga funa s'occuper na bana funa s'occuper na ndaku nanga songi na yebola yo kopesa bino conseil na s'occuper na makambo nyonso après na zina zuita nanga kopesa bino conseil tant pe na olamba pe na sala recette na kopesa pe tananga eza nango mabete pour s'occuper pe na mibanda bino za bien avant que vous bongisi na ndaku na yo ezala vraiment très bien on a vu bye bye.